Ah ouais, Kakebeti. C'est qui a vie du public est bandit. Y'a mon balama des fois Pembe, Didier Masuki, Andy Chou, Narcisse Descendant. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Et Zolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Et Zolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Et Zolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Yeah. Dekunaga na zako ebiso. La deuxième information sur le mariage civil tel que nous allons le célébrer aujourd'hui. L'État, vous êtes célibataire. Il faut faire le mariage civil pour être considéré marié devant l'État pour que ce dernier ait l'acte de décès. L'acte de décès va permettre à ceux qui ont des décès pour bénéficier de ces avantages. S'il avait aussi des biens, au tribunal, on va vous exiger l'acte de décès. Pour venir saluer le public, nous allons applaudir très très fort ce couple. Ya baye baso baye kamela kayo Yesu bakutaka na mitema na bango banzela si ebongisami yonde efelo asolo esengeli na biso toye kamela yonde moninga malamu oyo asengeli tozala na ye Yesu obombaka basekele na biso ata o mokili ozoluka koyeba na makasi ozobomba Yesu yonde ozosopa bolingo mpe kima na mitema bayenge bene tika babulami batonda na esengo pamba tu nde esengo ya basantu tika tosanjola yo Yesu. Nous allons vous lire l'extrait de la loi numéro 16 base 008 du 15 juillet 2016 portant code de la famille. Chapitre 1, base juridique du mariage civil. Article 330, le mariage civil c'est un acte solennel, légal et officiel par lequel un homme et une femme qui ne sont engagés, ni l'un ni l'autre dans des liens d'un précédent mariage enregistré et établissent entre eux une union légale et durable dont les conditions de formation, les effets et la dissolution sont déterminées par la présente loi. Dans la présente loi, les deux ménages désignent les époux qui sont devant moi, leurs enfants non mariés à chaque ou ceux qui vont venir, ainsi que d'autres personnes envers qui les époux sont tenus d'une obligation alimentaire, à condition que ces derniers demeurent régulièrement dans la maison conjugale et soient inscrits au livret de ménage. La séparation des faits n'est même pas faite à la naissance du mariage. Libota si papa na maman liboso nanga, ban na bango na babal te bazala charge na bango, to bamusu bakoya, na musu boko la ndako na bino, bato na boko la, ban na bino mongo fome obenga libota. L'état de vie souhaite ko kamona kaka boy, bolo tout d'autres na boto so ba vision na l'église de Penda pourquoi oh papa Frédéric aza mobala bina yote. Oh maman Judith aza moi c'est le bala yote. L'état de vie d'autres wana ba vision wana et suka kaka na sal wana bin kotaki ava boya. Papa Frédéric, papa Antonio, na libalo bin mosali l'état pes bino mokumba. Mokuma ne musila kaka soki nzamba be abengi bino. Ah, on parle déjà. Hein papa? Vous payez madame Stella. Hein? Mademoiselle Stella tout Mademoiselle Stella. Ah.
Demoiselle. Ah, il faut que demoiselle aille au roi. Ma chérie Stella. Ah, ma chérie Stella. L'État le dit, pour ça que tu vas sur ma salle. Atigi chérie Stella, à qui nous sala. Azogi na poko, comme ça peut mener à Ayuki Makere, na côté de la Aturi Banakate. Mais petit Nazo, à côté de la Makere, Makere. Banakate va t'arriver. Oh, papa, je ne veux pas. Na yo kaniga oya nyo musala ya moyo. Na moya wa mama Stella potani na mama Tekla. Ba bundi bazo musemba pota. Papa, kene na ndako kene tara état de santé ya mama Stella. Stella wa biyo solo. Stella wa mwasira. Yo wa mwasira. Asali ni ba bundi na mama Tekla. Na le kamoni. Na éviter tuna yemo. Ah. Stella, tika monoko, j'ai dit, tika monoko, elle est baillée au yoga. Dans la sigo, c'est un gamme, et pas passer à bas. Dans la salle, n'a qu'un anda, n'a aucun sou de la beauté. D'ailleurs, la game, ma sara, Maniganaga, et papa, ma belle, mon colo balagé, maman, j'ai dit, mon colo balagé, maman Stella, et Zalagi, les 18 mai 2018. Babso ke batela etango nyonso yo boyo ko batela ye je sais plus quel même ça on a baninga na yo l'état lobby ndako na yo eza sote ko bola mama Stella mama jidi ndako le komi wapi na Selemba papa yo Selemba Makala rien papa Stella Papa Stella. Papa Stella. Selemba. Oui. Prison centrale. Prison CPLK. Ils ont un centre de CPP, ils ont rapporté à clinique universitaire. On a suivi vice mouvement dans mon tour. Ok, dans le centre de Wana, Bassero vice Wana, Bassero vice Wana, tel comme normal. Mais centre de CPLK. Soumis au papa Frédéric Moutokoti, comme on était un délit pour battre là, maman Stella. Qu'elle doit effectuer en personne. Mime Koyo, papa Mobutu Mutakile Nisha. Alors, il a dit au président de la République pour acheter un Mbaloyo, autorisation maintenant, moi, vous avez sous et Natigre Bino, papa Frédéric, na maman Stella, papa Antonio, na maman Judy, Bayokana, on a les camions sur ma ligne, deuxième effet du mariage. Babéro, effet extra-patrimonial du mariage. Les droits et obligations réciproques des autres. Article 453. Les époux s'obligent mutuellement à la communauté de vie. Ils sont tenus libres ensemble. Ils assurent la consommation du mariage. Pour le couple, le couple, il y a 8h30. 6h30 à 8h. Papa Martin, il y a papa Antonio. La maman Judy passe à la fidèle des amis. Et l'autre, il y a sa papa Stella. La maman Frédéric. Maman Frédéric, na papa c'est là. Bon papa. Moi la bino le poso. Hein? Na papa a tout. On peut pas. Oyo ba oyo. So la sali. Hein? Ça te là. Bon, on peut se communiquer. Ouais. Stéphie. Stéphie. Papa, alors bien que vous savez, monsieur, maman, Naza, je suis le balai. Ah, vous
yo bi awa président ndenge azokota nazolobele kaka poto wana oke pofungula projet moko olomona sheri na yo Stella ozomona Stella ozomona nani yeyana ozomona Joseline oh Félicien, comment ça va? Ça va bien. Bon beau frère, ça va bien. Bon ban, ça va bien. Bon, la fait na yo ça comme là, photo na mon été ya na bon le discours. Mon sentiment est actuellement devant l'état prématuré sa famille. Parce que mon sentiment va continuer à mutuna moko. Il y a des gens qui valent. Monsieur Fouloula Frédéric, consentez-vous à prendre pour l'épouse légitime Mademoiselle Anifa Pembele Stella ici présente. Tobeti Maboko. Mademoiselle Anifa Pembele Stella, consentez-vous à prendre pour époux légitime Monsieur Fouloula Frédéric ici présent. Oui, j'assure. Tobeti Maboko. Famille à papa Frédéric Botelema. Bisoyo. Monsieur Koufoulula Jean et Madame Malila Bouanga. Consentez-vous à ce que Monsieur Koufoulula Frédéric, votre fils, prenne pour épouse légitime Mademoiselle Anifa Pembele Stella ici présente. Baboti à maman Stella Botelema. Vou pulsar melhor no fato. Naenda mona papa ya mama Stella que mama Stella. Avec les régime matrimonial de votre peuple joie, la communauté universelle est bien. Je suis en présence de monsieur et madame, monsieur Botiela, Eric et madame Fouloula Christelle. Je vous présente mes sincères félicitations. L'État lobby au commis chef Yanibala au Jos Salalelo. Donc, vous avez dit que vous Bolingo. Les lopes na mis sur Nzambe, na mis sur l'État fait la Parle fort. Stella, mon amour, tu es la meilleure chose qui m'est arrivée dans la vie. C'est pour cela devant l'État et devant les parents, je t'aime et je t'aimerai tout. Meu marido, eu sinto o meu amor.
Eu quero do meu coração. Ah, você precisa. na papa Frédéric Bokomi Moutou Nzambe pa yebiso banda lelo ko sale sous ma jeune prière te pour la moment musuna yo leta beti seta lobi tangu kako so bima la porte bola na mbeto mamba sombre mamba komi porte mamba papa la stepwi le botako na sala de ser amour Você não vai. Muninga não está mais para treinar agora. Você vê. Olha esse é meu mongo. Agora pega que ninguém é para Eduardo no Guado dos Santos. Gasosa, cuca. Aí era eu. Cuca. Cerveja. Bom dia. Aí eu vou Samarino. Oi. Porque eu não ganhei ainda cabo. Ya mutema nende kona mwana nga nese mupesi biso. Na Mônica na mwana mbilino apesi kwa mwana masabari toka ukenyo kuna ole papa wa. Ya mwana ugesu mna huwa bijou ba montre ba. La joie cabelo. Papa Frédéric. Papa Frédéric. Nazana mwana na ngapi ana. Huko msema masina yo pete.
Alifa yaya. Kangao makasi. Alifa ça dans mon système de novelasio. Papa na stefri. Papa na bibi. Papa beta wali. Moi tu me gardes. Roberti maboko. Roberti maboko. Jésus-Christ, tu es le seul et l'unique vrai grand prêtre, accomplissant, alléluia, les sacrifices complets et définitifs. Jésus, tu es la seule offrande définitivement valable contre les péchés. Nous t'adorons avec raison, Jésus, alléluia. Nous t'adorons avec raison, car tu es le missionnaire qui a accompli, alléluia, valablement sa mission. Tu es la vérité qui fait de nous les vrais adorateurs, qui fait de nous les meilleurs adorateurs, car tu es monté dans la nuée en présence
tous crier. Amen. Pour continuer la musique, allez-y pour nous entendre. Nabenga papa. Amen. Amen. Nati son plus tard, nabenga la lui. Papa. Là, on est sur ma papa. Donc on est sur ma papa. Amen. Le ça me connaît Amen. Est-ce que tu vas le ça me connaît Amen. C'est ça le moment que le
bisika nga nazalaki kovanda jipe eki okota te soki moto ye na mercedes atelemi alobi na continue lisusu alobi mete na okota kuna na parke awa kende obenga ye mais nzambe asali grâce kaka esika mituka banda okota te mituka mpe ekoti esika bato banda kovanda balobeta lisolo tokende otika ye mokolo nini atozela nano akita nde tokende otika ye lelo bato akoma ovanda baosepela avant moto akende esengo lokola boye Amen. Pekala milolo na yo kayo. Est-ce que c'est moi Zali? Nos alibans, est-ce que c'est moi Zali? Amen. Na expliquaki yo te ke naza monzemba te. Nalobaki yango te. Pe lelo eza makambo onction te. Eza makambo motu na motu. Faute na ngai te parce que gloire akolimbisa ngai eza faute na ngai te béni Josué et toutes mes excuses. Amen. Nakosenga prophète akoya nakosenga mpe pasteur Timothée akoya pasteur Robert bakosana soki bayaki bango moko etali bango bankade banoyo po ete lelo tokóma na esengo ya boye nalingaki bakopusa na liboso mama Marème Sunga robe wana etambola malamu. Oui, allez-y. Tellement boye. Ok. Maman yako Sunga voilà. Ok, merci. Nalingaki papa ba Frédéric akozala pembeni. Ibota Frédéric bozala pembeni awa po atango na kotuna bauta mosika te. Kote pe ya mwasi ndenge moko bango pe bazala pembeni po ete nyonso eleka malamu. Loba amen makasi na yo kayo. Alors, eloko ya liboso Frédéric réinvité ceux qui ont posé l'assurance, mais puis surtout quand même tous à l'assurance. Pour la famille na bango ba kokanaka. Biso longolia no voile yo. Pour apporter biso assurance. Allez-y. Est-ce que famille a Frédéric Bazali? Mon papa, ah oui. Papa, comment on a le micro? Aide-nous, Timothée. Oui.
Comment on a dit? Papa Koufolola Jean. Papa Jean? Papa Jean Koufolola. Papa Jean. Moi, je suis oui, bien. Naïbi. Oui, bien. Naïbi. Bolingi na libota la bino. Gana lingi banda kala. Kala. Est-ce que le lot moi ma soeur Namolo banayo na kolonzambe asali kelelo to kutana bitonyo to tuite ndibi yango. Amen. Toto est-ce que famille Anifa Bazali moko akoya koye to tuna mituna Beta milolo Monanga Paulette Makanga oyebi bozenga ya bogar oyo yebi Panda moli ekingo sine aha oye kango mama est-ce que moi mobali oyo ayaki epa na bino asalaki o mobali asalaka po ete nyonso ekoleka oleka na esengo asalaki yango na bolingo nyonso oyo mobali asalaka po akoma epa baboti ya mwasi akomi asali yango na balabala te me akoti ntina parcelle beta milolo ya mwasi lelo liboso ya nzambe opesa ngo epa mobali mobali oyo po ete oyebisa ye mpo na biso esili tobokolaki akoli lelo akomi na maboko na zwa loboko opesa ye pesa loboko wana sikoyo topambolaka te soki bakolo likambo balobi nanu te bakopesa biso elembo oyo ezolakisa bolingo na bango mama sibeli bafrere wana totomboli yango topamboli yango yayo topamboli bilembo oyo ezalaki babiju oyo ezalaki na misala mosusu lelo na sanctifie yango na makila na yesu nalatisi yango elembo ya makila na yesu soki balati yango ekozala na maloba te mpo biju elobaka te biju ezalaka kaka eloko balataka po ete aporte elengi na vi ya motu awa ekomi bage alliance ekozala alliance ya bokoko te ekozala alliance ya mokili oyo te mais eza alliance ya yo nzambe mpona kolakisa bolingo na sanctifie yango na sokoli yango na kombo na yesu amen. Soa oya yo oyo soa pe oya okoloba na portugais okoloba na lingala okoloba na olive toyoka
na kati awa na libanda na kati ya mabota na bango na nyonso tolingi tosala le sang de Jésus tobondeli makila na Yesu makila na talo makila na elonga longa mpo na biso bunda mpo na biso na kombo na Yesu makila na Yesu makila na talo bunda mpo na biso longa mpo na biso na kombo na Yesu longa biso na kutu longa biso mpe na mo na kombo na Yesu Kristo na bareklamation ya monde ya ténèbre longa mpo na biso bunda mpo na biso na eloko elingaka te libala ezala na libota Frédéric na libota ya Nifa papa bunda mpo na biso longa mpo na biso olode tomba maboko na likolo osengete lolo efungwama nase baservite bazali awa batomboli maboko merci Seigneur Père éternel Nzambo asepelaka na volonté na ye Nzambo amonaki Daniel na Babylone asali bolamu otika lisusu te otambola na ye alonga na butu alonga mpe na moi na nyonso alekelaka na bakamarade ya Frédéric na bakamarade ya Stella lelo bamoni eloko ezalaki lokola je ekomi solo nasengi lolo efungwama po ete mapambolo na yo ekita likolo ya libota oyo yawe lelo na ye lokola nganga nzambe na yo na ye kosangisa eloko eutaki na libota moko na libota mosusu po ete bakoma eloko moko lelo Père éternel na ye kopambola libala Frédéric na Stella kolotika ete mafuta molimo na mosantu ekita likolo na bango tika yawe okanga oyo so okangi na se nalola mpe ekangamaka yo ozali fongola David soki lelo okangi moto akoka kofongola te soki mpe ofongoli lipamboli moto akoka kokanga ngo te oyo ezalaki separe moto na kote na ye lelo bakomi moto moko na pamboli bala oyo na se ya ngolu ya Nzambe ezali bala lipamboli ezali bala ekofongola baporte ekangama ezali bala oyo ekoaporte lipamboli kati ya mabota mibale na nzela libota Stella bao mosusu baza kati ya libota oyo bamona nkembo na Nzambe na nzela libala oyo na kati ya libota ya Frédéric eaporte mapamboli na bao nyonso tu bazalaki honore te yo nasengi mwinda na yo ngenga likolo na bango esika mwinda ezongenga papa molili ezalaka te molili ya soni elongwa molili ya kozanga elongwa molili ya baincompréhension elongwa papa pelisa mwinda ya kimia lelo kolo na nga nazali koakorde faveur likolo ya mobembo na bango eloko nyonso bakosala tikete esimba bible elobi ata soki mokili etondi mokili likolo na bino mwinda ekozala que la lumière soit na kati ya libala na bino tikete kolo baporte ezala kofungwama mpe na ntango bakovanda esika moko pambola bango na mapamboli ya bana babota na lolenge oyo okopesa bango na ndenge mpe bakoyokana tikete bana bazala partage na bino na kombo na Yesu eloko banda kozanga bokauki epai ya Frédéric epai Stella lelo kolo ndenge basangani lelo bakomi mutu moko tikete nyonso ezalaki koresiste eya ekuta porte polele eloko yango ezala eloko ya lipamboli na kombo na Yesu Frédéric Stella na pamboli bino lelo na kangi libala oyo ya bino na kombo na Yesu mpe na nzela ya makila na Yesu oyo ekangami na se ekangami mpe likolo mpe moto ya mokili akoki koya kosepare yango te banda lelo bopambolami na lipamboli ya libala bokomi mwasi na mobali bozali lisusu bato mibale te bokomi motu moko oyo Nzambe asangisi lelo moto akokabola yango te azali te na kombo na Yesu na proklame yango lokola molongi mpe bokolonga na nzela makila na Yesu apati ya lelo esengo bonheur na grâce elanda bino na kombo na Yesu tobondeli bongo amen. Kala ndenge bazali aotala nga azoloba awa opesa mwa bisi te ndenge azoloba mwa bisi moke mpona kolakisa esengo nguya lesi
Certificat de mariage. Nous, sous-signé Jacques Réobot, pasteur visionnaire de l'église Assemblée Elim Ngolu Asika, atteste par la présente que Monsieur Frédéric Fouloula Kinzi et Madame Stella Anifa Pembele, tous de l'église Assemblée Elim, ont été unis par le mariage selon le rite chrétien au sein de notre assemblée en date du 18 mai 2018. Sur ce, nous le déclarons mari et femme.
Banzi. Amen. Amen. Ah ouais, Kakebeti. C'est qui a vie du public est bandit. Y'a mon bon des fois Pembe. Didier Masuki. Andy Chou, Narcisse Descendant. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Et Solandama. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Et totalement. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Et Solandama. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Tekuna Ghana, Zaku,